Ah ouais, ah ouais, ah ouais, ah ouais, pas de souci, on est ensemble. On est toujours ensemble. Ibrahim Nzambe na nyonso apesa ntango nde makambo. Ma Charlotte Pigeon Verte balobi troisième vague ya coronavirus eye, donc bana nyonso to apesa ntango, faut tomibatela, faut tomilengela quoi. Kaka ndenge ezalaka, tobosani te. Fabrice Dibasana, yo yebi, ma Charlotte Pigeon Verte na Londres, Ibrahim Nzambe na nyonso, mokonzi na bango moko. Awa kaka ndenge ezalaka, tobosani te. Basalamu tu na baoyo nyonso to ya biso yapesa ntango. Donc Anse Ndosi Mobosa Kilote, nabosani te place ozali, bebele beexecta. Donc pesa ntango toujours en avant, pesa ntango toujours en avant. Balobi il faut se protéger, il faut se protéger toujours. Ntango omoni artiste na bino bien cache-nez, kaka ndenge ezalaka, indusa topesa toujours indusa. Mais lundi lobi makambo, hein? Lobi makambo, Ibrahim Nzambe na nyonso, lundi, chaque vendredi, chaque lundi makambo. Donc toza toujours ensemble. Merci beaucoup. Check, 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 check.